Voilà, mbote na bino banso balandi na biso ya Vision News TV lipai ezwami bino na pesi bino mbote na kombo na Yesu Masia yambo ya kobanda émission na biso tosolola mboka émission oyo totiaka ndemo na se tobetaka dada tosololaka biso moko te tosololaka na bino baye bolandaka biso na etando ya ike na bandi na pesi mbote mingi na papa James d'ici ya mboka Aigle de Kaoulé na pesi mbote na mama Congo la présidente de la Nouvelle-Zélande na pesi mbote belé na mama Elo Banque de France mama Elo aux abongo awa na motema je vous aime beaucoup c'est une maman que j'aime beaucoup maman na lingio mingi mama Elo na lingio makasi mingi bomoni na luboko na ngai ya mopanzi bomoni ete naza na ndeko na biso King Trésor King oyo tozobeta mwa lisolo mwa mote na koumisa ete tobanda émission na biso ndeko Trésor King mbote na yo mbote yenge matondo yingeta ndenge tolobaka losako na bana Congo nyonso awa kokonora virus ye na Congo na bayeba boma 12 millions de Congolais na konora virus oyo ebomi kaka diekap moko tobanga nini na monduki oyo bakotisi na este mboka Congo epai ya Zoé Kabila na konora virus oyo bakotiseli biso na capitale tobanga nini tala mboka Congo ndenge ekomi na problème kuna bakotisa minduki koto oyo konora virus donc Congolais akomi na problème makasi mbote na bayi Congo nyonso mbote na bayi Congo nyonso lolenge lobi ndeko Trésor King tobeta mwa lisolo mpona coronavirus eyingeli bongo ekolo na biso Congo démocratique coronavirus tomonaki wana eza mokoeleki na mokoeleki na pokwa tata mokonzi ya ekolo monsieur Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo alobaki bongo ete likambo na kokanga bongo bitumbelo to mpe baeglise likambo na kokanga bongo baflamingo likambo na kokanga bongo comment bipai oyo balelaka bibembe donc attroupement nyonso oyo ekozwa plus de 20 personnes tata mokonzi ya ekolo alobaki bongo bakanga donc bakanga mpona nini mpo ete coronavirus eza kose partage bipai oyo bato baza ebele attroupement ya bato yango tata mokonzi ya ekolo alobaki ete bakanga bisika bongo donc ebembe euti morgue mbala moko ekei na cimetière bake kokunda à ma grande surprise ndeko na ngai Trésor King lelo bongo nazalaki bipai oyo mwana mboka maître Nico Mayengele akufelaki bongo mama na ye tozalaki na mort congolais azoyoka te ndeko Trésor King atosi tata mokonzi ya ekolo te na morgue bakutani plus de 2000 donc mabota nyonso oyo donc bakutani donc ebele na ebite Congolais po yoka ekosenga nini est-ce que okoki kozana mwa liloba pona coronavirus ezate que Congolais bangi ndenge okobenga tata mokonzi ekolo te tata mokonzi ekolo pa bangi Congolais te ebongo bonika ni Congolais kobanga ye parce que soki réellement ba décision soit ezali ba décision mon responsable esengelaki naza sûr que sololaki na ndeko Nico Mayengele to solola ene jour wana tangu ndeko Tshisekedi asabani mais maître Nico abenga bi mais Trésor King ozomona besoin de la mboko budget batie combien pour combattre coronavirus pour combattre coronavirus batie budget combien yo kopesa ba décision sa budget ba décision nyonso bazwi banda oyo ndeko Félix Antoine Tshilombo azwaki na oyo lelo ndeko Kasongo azwaki lobi na butu okomona ezaka ba décision moko oyo ezonyokola peuple ndeko oyebi nayebi te soki ozala yango pesa nanu oyo wana désinfectant wana na otolakisa nanu Kasongo azwaki bongo po ete na kati ya babus bato bazomataka bongo epele kasi te tozokende malembe mpo atomonaka akeno bakomi nanu te eloko ezalaki combien 800 francs congolais oyo ebanda ko permettre biso ko sokola kolonga ba bactéries lelo komi combien 4000 francs de 800 à 4000 francs disposition nini o l'état suit on a peuple o ezangi mbongo
biloko otango ezomata okomibatela ndenge mais biso moko nde tolingi te congolais ye moko est ce que tata mokonzi nde alobaki na bato ke bolongola désinfectant na 800 francs bokomisa ngo na 4000 eza congolais nde milingi te congolais elingi moninga ne congolais nde alongoli eloko na 800 francs amatisa ngo na 4000 francs s'il te plaît soki osomba ngo omona bato bateka wana ngo eza bacongolais te la plupart badetail ebele eza mpe baétranger na bamagasin bachinois oyebisaka te kenda na magasin bachinois etikali 800 francs congolais po bacongolais wana bakenda tosomba ngo epa baindien epa baindien etikali 800 francs congolais te bocongolais asombi na 800 francs congolais oyo teka na 4000 francs congolais baexpatrié ntango bayoki makambo ndeko Tshilombo alobi parce que lelo baindien baza na président ya communauté indienne oyo aza a na Congo bachinois baza président ya communauté chinoise oyo aza na Congo to bayoki ndeko Tshilombo alobi bango mpe basali nini bamatisi congolais natongaki ekosomba oyo amoni yango na magasin baindien mati na magasin bachinois mati ye basali nini amatisi donc tozwa congolais te lokwa azoba po congolais asombaka mpe kaka pa moto congolais soki alobi ya tiango 800 francs na ngro oki osomba yango epana donc oza journaliste investigation kende osala barecherche omonake congolais aza pour rien congolais akei amoni biloko ematisi epasa ye nini amatisi ya kokitisa te ntango biloko ematisi sino ta okweya ntango ngai na toyebi ke eloko babanda kotia na zolo ezalaki kaka 100 francs na minute ekomi combien 2000 francs. Gon, ils ont dit 500 francs. Père, le lot a commis combien 2500. Balobi kaka babilo on a ouense c'est nini et mathématiques. On a sérieux problème. Un problème il y a jour de Félix Tshisekedi après ta qui serment, ils ont dit tant biloko sala nini. Et matiba ko sabiso ka ko kita muke matiti le to za biloko kita ba yoko se sous ba décision na bango ya coronavirus ouais même si souffrance c'est pas ya congolais ba kitisi carburé sikani de ko ka songo to boyite décision na ye ya ko tia 3 batu na nini on a quête et ça problème te mais quête wana za l'état te quête wana za ya ba individu moto wana za ba individu quête avec ça $20 na journée na ko tia batu misatu na sima mboko liboso $20 na journée tango yo longoli e moto moko est-ce que kitise sens l'état responsable gouvernement responsable alors pour makambo ekende bietana na kitisi boye pour congolais bimalisu te pour bato ya boye basa te pour neti nga décision eloko na kosenga ezonga ka lisu te za bar na ba église na bar na makambo ba mort pour te comprendre plus la batu ko sambela te mais l'église ya malamu so nga ko sambela to ko plus la batu mais ba ndeko na moni discipline ekoti donc ozomona pe na nzela batu bazate donc mutu auti musala directement na ndako na ye est-ce que coronavirus ndemo to faye ko ta discipline na mboka lokwa Congo donc elle a dit ça que non elle a dit ça que non ko lo bate que discipline ekoti bateli batu ko banga ya batu bakomi ko sa nini ko banga mutu nyonso za protéger et mi batela po nzamba sa nini abatela yo yango kongola mo na liaka na pasi na sa nini na mi batela tala yo za ki jour ba pesa ki ondeko Antoine Félix Tshilombo ba pesa ki discours na yo wana lobby nango bakomi ko kanga ba bino bolobi bokanga bato baza na entroupement ou les bo dispexer ba yeba kangi 5 6 7 personnes na quel district na tala boy plus de 30 personnes au bakangi botie bango donc bon pe ki sa bato bas fond entroupement libana mais la police bo sa nini yemo kono policier ça moto à l'état il fallait protéger nos policiers yo moni policier ni naza ko se protéger ba policier bon mo ba ko tambola 20 15 même pas ni masque même pas gants. Est-ce que les policiers ont mis des bongo? Yo komona bandeko ba policiers o ba ko panza batuna Belgique total vidéo ba ko 3 na magasin, 2 na magasin. Est-ce que bazalo ko ba policiers na biso? Policiers ko tambola ngulu. L'état est sengelaki azo ba disposition pour na tabatu o ni yo lobi ba infirmier. Est-ce que vous avez dit que objet l'État sali qui a une protection ya infirmier yango on appelle si til lelo makambo l'État koloba ezaka pona ko faire souffrir peuple yemoko nano sali eloko te. Moi je vais demander aux Congolais biloko boye et même Congolais na révolte parce que
na moto oyo abomi plus de 12 millions ata nzambe na likolo ayebi ke non depuis deuxième guerre mondiale eza na mboka te oyo bato bakufi lokola Congo batika kokosa biso tovoyagea te DIRCAP oyo akufi tobeta mwa moke lisolo ya DIRCAP oyo akufi DIRCAP oyo akufi aza moto ya nini ya bavoyage ake concert na ye ya Fally ya Bercy bake na concert afali batondi biso to banda kopekisa concert mutu to azaki na concert afali sala test ya konora virus po fali ye mo be bokanga bo tsheno na quarantaine bo sala no test na ye po ko ya ko pesa ngona ba musicien ba ko pesa ona ndako corona ngana yo to yebi ke coronavirus eza eloko oyo balobi na température eza makasi des biso toza ba moi ana chaleur ezo résister te mais coronavirus ekomi ko bomande bango moko po anini so tozu net DIRCAP akufi oya ministre économie atambola na mutu ko eza climatisé akota na bureau baba mona biso bazo batota mwana moi yango nzamba tindeli ba oni konora ngata tindi konora to tokuta na wenze to moi yebi meseni ekuei ekufi siko bango bako bimaka na mituka eza climatisé so bakiti bakoti na babiro eza climatisé basisi na babiro eza climatisé bakie na bandako eza climatisé bako melama malili Congo bololo bao bayebi yango te ngadela bao bayebi yango te parce que so babeli bakenda ozwa soin wapi en étranger so babengi li baba zaka na ba docteur privé biso lokwa tozala na ba docteur privé te nde tokenda komela Congo bololo tokenda komela nini mu pêche biso mu pêche la lambwa neti na solution na biso solution na sala ya malaria matambwa mu pêche Congo bololo na tokisa ngo nyonso sika moko so ezaki 3 litres na tokiso tikali 1 litre et demi vers mon atongo vers mon abitu vers mon atongo ata kutu coronavirus angaza makasi nde nini po mu pêche oyebi na zemi sala nini ya ose kuta na zemi na typhoïde na infection elongola nyonso o mu kongo pasi mu pêche osani o traité nini oyo matambwa akuta na typhoïde na malaria na nini Congo bololo biso tala biso banzoto nde toza ngano yango to ko solo ya pembeni bango pembeni boye komika biso to ko banga te po ani to ebike nzambe oyo ya likolo ebike kongola nyokwani nzambe ya likolo babi hasard na vie ezalaka qu'une existence mais hasard ezalate ça veut dire que Congola kufi plus de 12 millions à côté qu'on permettre tel sous ce qu'on aura virus il y a 12 millions de Congolais c'est que kufi combien 24 millions bango batu ba ko voyager moi ce que je vais demander c'est s'il y a solo gouvernement responsable bakanga na président de la République na ba délégation na ba donc plus de 40 personnes 20 personnes nini bazui bango batie bango tout na quarantaine ba examiner le biso bango pendant 15 jours et ça fait que test pour ça que ça test bimi est-ce que maman kende ko ça test pendant quarantaine ba tout ba bimaka libanda mboka po biso to bimaka te biso to na kuta na bana biso to fanda na Congo quarantaine après ba ko ça pour bango nde ba exposer biso bango nde ba komba maladie pona biso to za ba maladie pona bango te pour ceux qui kaka bazoli biso batuto bazobima ba mikili ya poto wana bakangi bazui yoka son bakangi ye bazui nanyo bakangi bango babandi ko examiner babandi ko tima comme 4 mois tango esila bazui babimiseli biso bango en attendant notre pays sans président parce que qu'on aura virus bango batu baye nango et mot de la fin pour cette émission mot de la fin zali congolais on ne connaît la minute yo yebi okenda wenze ce congolais abando sa wenze $5 la minute comme $15 pour ba décision na bango mutuka moto so linga sous 500 francs comme 1000 francs pour nini boseni nini ketcha comme ça demi terrain pour le moment la décision on les faire souffrir biso peuple biso to la na biso na climatiseur temo de la fin batika biso peuple to za kimia biso to za maladie ya pesa ba ote pour biso to bimaki te bango batu babimaka nde batu baza malade ya opesa biso na biso na bango biso ba victime ba bourreau tokanga bango soki baboyi batia bango na quarantaine c'est tout ça la guerre contre bango biso ba toza normal tout ça guerre contre bango batu baza normal te c'est ça le mot de la fin. Le mot de la fin. Ok, matondo mingi na bino banso yambo ya kokata émission oyo moi je vais donner un petit conseil pour tout le monde.
faut se tousser à côté comme ça, ou tousser boyer. Et laver régulièrement le main. Ouais, voilà. Kosukola maboko na savon. Après, au désinfecter maboko na yo, na désinfectant oyo. Oyo, bah, voilà. J'ai poussé à ma cala moto. Otiango na ni wangu to somba ngote kato lambi makala ozu poussière à makala otiena maboko ubi ozu biloko ezaka na banzeta mbila wana o to salela kango pe munga ba senzi voilà voilà o basalela ko bicarbonate boko ozu yango mo tiango na moto ekomi poussière oko sokola maboko oko sokola bala maboko oko bibisa 4000 te to boyi makamba ba 4000. Non, ça voilà, il faut désinfecter le main et laver le main à chaque fois, à chaque minute. Donc, au bimi, au songi, avant d'entrer à la maison, au soukoli maboko et pousser à côté. Surtout ce qui koto na bango bafanda akuna. Koto na bango. Moi, je sais biso pas. Na biso kutu tout ça, na biso atana moi confiance. Là, ça n'engage que. Bango tout ça na confiance na bango. Tout ça na confiance na bango ta mukete. Bata ba vieux. Non. Au revoir à vous tous, je vous aime beaucoup. Mes big salutations à James Aigle de Kawele, je vous salue beaucoup. Mama Hello, vous êtes là dans mon cœur, je vous aime beaucoup. Mama Congo, la présidente à la Nouvelle-Élan, Ingeta toujours, je vous aime beaucoup ma mère. Donc, Bambote Nabine Bele Bipa et Joami Bino, Mireille Maton de Bambote Nabino, Bambote Naba fanatique, Naranyoso, Bino Nyoso Bolinga, Karim Karish Bokoda, la crème fraîche de la presse congolaise, Galabino Tomonani, Balasma. Bonsoir chez vous.